Bonsoir, bonsoir, bonjour. Salut pas kaka ya l'air oyo ozolande la vidéo nangai Itrida Vérité TV. Napesi bambote nangai ebele na sponsor nangai Mati Makanzu Toko. Balobi Mati Makanzu Toko jeune oyo asola kitoko makasi kande na lobaka. Jeune alembisela na ye Itrida Vérité TV maboko na pesio bambote ebele Mati Makanzu na kati États-Unis. Wana papa lopango na kati États-Unis bambote no yango wana na pesi bambote na ngai na vie na nga maboke luzolo balobi vie na nga maboke luzolo na kati États-Unis yawe bambote bele yango wana na pesi mbote na Dorcas Makaya na kati ya Canada bambote no yango wana Dorcas na pesi mbote na ngai na Ornella Ngwaba na pesi mbote na ngai na Christelle Bukasa balobi Christelle Bukasa mwasa bato papa Bukasa na pesi yo bambote. En tout cas merci pour na ba partage na yo ezosala kitoko makasi na bosanité d'Olive Tumba na pesi yo bambote. Na pesi bambote na nga na associé na nga balobi associé Itrida Vérité TV Ginette Tumba na kati ya Canada na pesi bambote ma copine. Na pesi bambote na ngai na Minouche Kizodisa na kati ya Afrique du Sud ya yo yango wana bambote. Sans oublier ma grande sœur Francine Lutona Dio na kati ya Luanda na pesi yo bambote bele bisiko zali. Na bosanité balobi mwana Lunda Tongo David Masamba na kati États-Unis na pesi bambote bele ya yango wana bambote na baboni na nga nyonso bambote na batu nyonso bazolanda video na ngai na pesi bino bambote bele bandeko kande na lobaka nga na leka mpona ofinga te na leka kaka mpona kobeta ba histoire vrai kosala ba analyse na pesi conseil na nga voilà. Yango wana lelo na yeli bino lisusu disolo. En tout cas ndeko mwasa benga lobi Itrida beta disolo na nga. D'autre part azape na posa vraiment ya conseil yo mutu oyo kota commentaire na yo vraiment ekosungaka ndeko na biso mwasi esala kitoko makasi nzambe alola ozanga te kopambola bino kande na lobaka. Ndeko na biso Itrida kotanga kombo na nga te kotanga kombo mboka na nga te kotanga pe kombo mutu te yo beta kaka disolo naza na posa kaka ya conseil soki bato bakota ba commentaire. En tout cas ekosunga ndeko na biso kitoko makasi bandeko kande na lobaka tambola na mokili omona makambo bandeko mokili eza muzindo mokili eza musielu tambola na mokili omona makambo vedi osoko tamboli nanu te omona no makambo te mokili eza makambo bandeko lisolo na obeta nga moko na yoki yango nalobi nzambe kasunga eza pasi bandeko naloba limero na nga eza affiché wana yo pe mutu oza na histoire na yo histoire vrai osepeli tobeta yango limero na nga eza affiché wana obengi tokobeta lisolo na yo ekosala kitoko makasi. Peut-être aza na mutu moka nde na lobaka aza na situation wana akoyoka ngo ekosunga kaka ndeko na biso nzambe nalola pe akopambola yo. Soki eza première fois non olanda vidéo na nga en tout cas bo s'abonner vraiment massivement bo like vidéo bo partager nzambe nalola akopambola bino bandeko na bandi lisolo na ngai. Ndeko na biso abengi nga alobi natanga mboka te alobi Itrida soko otangi mboka mpona micho eza vraiment chaud bato mosusu deja mwa banyungu kande ezala donc soko otangi mboka otangi ata na kombo donc moto mosusu oka alandi kaka ocomprendre ke non eza lisolo na nga malgré mpe bato mosusu oyo bakoolanda mpe video bakoyeba na bango keza me alingi ka batanga kombo te bandeko ifo na respect te na tanga bakombo ezaki mutu abitanga no kombo na nga na tangi loka mutu abatanga kombo te oyo eza important ndeko na nga mutu kolanda nga eza lisolo oyo koyoka alobi aza sœur
abandé ko fréquenter église moko boye bon disons si lelo pazaka na église yango abandé ko ke église wana asambelaka abi kotika na église wana komi kosambela boye ewumela ete bayo olingana na pasteur oyo aza responsable ya église wana alobi balingani na pasteur oyo aza responsable ya église wana eyosalaki bavandaka donc alobi ayeba ete ke pasteur on pe azalaka marié nde ndeko na biso ya mwasi alobi ayeba ene ete ke pasteur wana aza marié oyebi ka bapasteur mosusu nde bazalaka alobi oyebi ka arbitre oyebi ka bapasteur mosusu nde bazalaka osani mosala nzambe na mboka wana me mwasi na ye mpe atikani na mboka mosusu ezala ye bongo abi nga mpe nayeba ye nanga te ke pasteur azalaka marié tovanda na biso bo nga mpe nazala nanga du genre te ke baseur oyo bazala koye na église olingi oyebana so mpe nde baconnaissance te nazalaka nanga bongo te so nakeki nayenda kosambela simdia na bimi na kei so priere esili nazala ye bongo makambo bagroupe banini yo banini okomonanga na makambo wana te bon okende na nde akoki église comportement na ngai kaka nde nazalaki baattitude na ngai bato ebeli mpe bande kosepela nango moto liboso ya kosepela nange daye pasteur na biso abengisi ngai tosoli kandi ezala natinga mpe litoi atinga mpe litoi bon ayebisi nga ke natunaki mpe makambo wana te ndeko na biso abi vraiment vérité natunaki makambo wana te na komba nzambe natunaki ete mpo nayebi ke aza pasteur en plus aza pasteur moko aza rekoni na mboka wana donc so nabi natanga kombo eza scandale alobi natuna ye kombo te mpo nayebi ke ye deja ndenge ateyaka biso donc pasteur wana soki azoteya mpona repentance donc ezalaka vraiment somme alobi donc nayebi ke deja ndenge ateyaka biso donc jamais soki aza na mwasi akoyo olinganga eza impossible donc nayebi ke non aza pasteur donc aza na ye libre alingi ngai lokola mpe na église on mpe nazali nanga mpe na bacamarade to bastere banini epuis ata nazali na bacamarade ezelo te ke donc mo alingi ombaka moko oke kobeta ke non tala mobali azolinganga boye na mokili yango mpe ya lelo babia pasteur alingai nga bon ezwa ye mwa bakelke semaine apres nayeki nanga mpe kondima namoni aza na ye jeune bon pasteur alinga seka ani na mwasi te na ye olingana ngai ye abi toyo olingana na biso mpe tokóma kokutana mpe na pasteur tokutanaka na biso mpe abengisanga mpe baplace ebele tokutana barestaurant tokutana mais bakokutana ngo nayeki koremarke ndeti kaka pasteur abandeki kobombama mpo jour mosusu nayebaka tovandaka mwa quelque part moko boye tovandi mama moko ya église ya mosika pasteur amonika mama na église bon adeplasaka vraiment oyebi te fona adeplace etala kaka oyebi lokola nani toofficialize makambo te oyo moyebi kaka biso nde bato nde tozalaka soki mama wana mpe amoni bo eza kaka libaka okoma oke kobetabeta masolo na bandimi mosusu en tout cas esala bien te donc mais soki déjà toofficialize na biso déjà makambo wana ta bamoni biso ayeke na ofianza pasteur eza nango na problème te mais na minute oyo nde toza nanu boye nanu en tout cas soki amoni oyebi kaka esala bien te bon na comprene nayebi mpe tala kaka basala nzambe bato ebele batiela bango miso donc loka mpe na apresente mwasi moko te na église apresente ngai te donc so bamoni biso kaka quelque part bovandi bon esoni kaka mabe seke bawuti osala makambo mabe seke en tout cas na comprenaki problème ezala ete tokontinue na biso mpe kaka bongo alobi tokontinuaka ti jour mosusu kaka nde ezalaka nawumeli mpe na église nakoma ovanda na église naye koyeba ke pasteur azalaka na mwasi kaka bamasolo nde eza na église mpo owumeli na église bato mosusu mpe nde bamonako kaka okota kobimaka oyebi kaka bato bazalaka nayebi te donc so babenga bango banani nabosani bakombola bango ndenge alobi donc alobi oyebi bato bazalaka église esi baye na papier aluka ye bosi ayovandaka wapi bato wana babenga bango banani bandeko boyebi alobi ayeba genre bato wana monaka nde na biso oyakaka kobimaka kombo toyebaka te osalaka wapi osalaka nini est-ce que oyebi koyemba osala déjà ki protocole côté moko na intercession babilo moka bongo mpo koluka mo eloko moko boye na kati ya église osala omoni esala bien makasi kaka bongo nde ezalaka ndi mpe nakoma mpe kosola na bato nakomi mpe koyebana na basere mosusu babilo moka bongo me natikala na kaka mondimi simple nayesaka ntuka natikala koyemba te na vie nasala no protocole te nini boye eloko boye en tout cas nasala te nalingana kaka nasala mpe na bimi na wana ke ok problème eza te me
de fait que na umela ke koma ke non beaucoup mpoye bana ba ser mususu ka ndeza la ka ba veiller ba ni ba retraite après ce qu'on est là comme koye parce que koyo comme solo ba na ba sien o ba ume déjà na église ngo na omisko koyo ka ba masolo ke kandiza ba beta masolo pasteur moi skuta pasteur azoya moi ça ya nani azoya no mabo obi kandiza pe na bitena chama yele mana yo landela vraiment na landeli po mutu ayebaki ezati nga nayebi ke tooboma mabongo no peut-être ayeba comportement na nga kandi ezalaka nde ndeko na biso mwasi alobi nazobomba mabo peut-être to mosusu ayeba na comportement na nga e après akopresente nga na église aye mpe na famille ka ndenge ezalaka ndenge nga nayebaki ndenge tosola ye naye ok pasteur azalaki ni du genre ke non bapasteur azosalela nzambe place wana mais alingi nete mwasi ne azala na mboka wana bon mwasi yango atikala na ye na quelque part na komi koyoka makambo na komi koyoka makambo na vandi na pe kimia bi de nature na zape amuta ko luba te to yoki likambo boko za apprécier ya kutuda tuna makambo ndio na biso moso en tout cas na tuna kite na vandi na jola ngono muta na jola ngono muta na vanda pour na mona na usko fallait que na bando dukatema mutu moko boye na bando landela sko na tuna mena mona pe moya ko tuna zate a ko tuna mutu be mutu ngoto musupa luka bando landelo babilo mabongo ti toyoza tan mwen kape azofunga mate mais na koma oyoka penza ke non na confirmant ke pasteur aza na mwasi chukushu musuka nde tobima boye parce que tokende kovanda na tuni yesi papa tala nazoyoka boye abi mbala moko ahésitaki te ayebisinga abi ezalaki na moment te ekomaki mpo nayebisa yo moment nano ekomaki te aza vraiment mwasi na nga to monde te kutu nde naza azalaka te donc makambo eza ebele abobika mbende bazala makambo eza ebele oyo donc na bandimi bayebi te donc makambo vraiment eza ebele mokolo nzwa ata na explique mais nga na ye déjà esi tokabwana déjà donc etikalaka mpona bana nazoluka kutu nde moyen ndenge aza wana basalelaka bango déjà badémarche donc baokende fai na tinda bango bakende Europe po kokabwa ya nga na ye yango wana po tala kaka nga na mosala nzambe so na mina sala wana bandenge moko eza beta makambo eza ebele oyo eza nango important te nakoki koexplike oyo makambo eza ebele mais nga na ye oyebaka ke tozalaka lisusu te po soki tozalaka nga na mosala nzambe ifala azala place nga naza awa donc loka tozalaka lisusu te yango wana ye aza kuna etikalaka ya bana na kipaka bana na ngai donc naosala bango badémarche déjà pour en cours bazovoyage na bana ayi bazali na bana soki 6 bazovoyage na bana bazokende yango namona eza important te mpona yebiso bamakambo wana yo talelanga nga na yesi papa yo oyebisanga te kozala na mwasi falo oyebisanga te nayebisaka te mpona mona mpe otunaka te nga papa nga na otuna ndeni wana ndeko biso moso nga na otuna ndeni nini nga na yebi ke yo za de musala nzambe bilingo oyeba principe o bolinga biso to tambola nango donc na yebi ke déjà ndenge olinga boye c'est que za moi c'était pour ça na moi so ngol linga ngati donc ebela ba matea na so yo te aka biso vraiment njoka nde yo mo pozo sala ba makambo non bokabwani te mais yo oyede ako nango te déjà tokabwana o ezaka ke non na ningi na faire voyager ake na bana akende kuna tala kaka donc asa pe mutu ozala na ye bunga mais soki ezali bokabwana mais masolo nga na yokaki na église oyo bandimi bazobeta eza masolo okabwana te eza neti bamasolo moko no ke mama pasteur azoya babilo moko ya bongo mpo bato na yokaki bapenza bato baya baproche mpenza ya pasteur atienga kaka ozala calme tala mpe ka mutu esi bovandi bomi mpe mwa ndambu bolingo mpe se kodi zala calme talela ngai na vanda na tela kabi mukomusu na vanda kabi laka dimanche na ke prière abi na tala kaka bu moi ça pasteur ayi tala na zeme munene po mboka ngo kutu moi ça ngo banda ko vanda na yebi kutu ti moi ça ngo banda ko zala alobi zemi penza ya munene donc na yebi te siko na calculer temps nga tozalaki dans na raison c'est que na temps ba préparer temps nga tolinganaki ali yango ine ko tia akendaka kuna la tiki zemi penda munene tala na mulongo bana 6 na nsima bana on parle balandana
j'ai mamune ma pasteur est-ce que yo bika l'église neza la retrida ba tu mususu dia ba yebi dia ma pasteur ko yamba ma pasteur bina tika na kota malili ngamo muta yebi nga te na kota malili elekila ngai ye mo siko pe pasteur lo kwa yebi ke non ne na moni ma nyonso déjà na comprendre na moni pa ki ma pasteur ye o bika ndeza la kaka prière ici ba opesa ba mbote bwena modérateur a moderaki na o clôturer ki prière na suka kaneza la mama na biso ye ba bilo mo ka bon kan ba présentaka. Ah oui, en tout cas, moi, côté malili, donc amen, amen, bimba, mon connecté, on a comme nanda kuna vandi, donc il y a mon vandi les kelanga, yé mous côté ma monnaie qui n'a za à l'est, n'a pas pourquoi la mo ayo benganga to kuta. Et to kuta ni bandeko, donc on retourne pour déjà, nous sommes retournés déjà, il y a moins de ces salimaki. Dès qu'on a vu ça lobby, abi atokuta no teza la calme na yebi ko mituna ba keshe belebele bwena bwenga na bisi yo lobi ko déjà bokabwana o seri kama kamupa kene error siku kabaka ta zemi na alliance na liboko yo mtu bokabwana yo la alliance te me la ta alliance siku la kisini abi ele kila na njiko lobani na bi oh ngana wende ko mona pena musala ndambe pasteur na ndengo yebani na mboka o ne bato ba considérer ko pourquoi ko luko sala ngama kamba bwe alobi côté eza bongo te ba eza lo mo pe botozo sala moi c'est que ye ngai na ye déjà toyebi déjà que tokabwani mais pona ko batela musala nzambe oyebi kaka bandimi nde bazala kaka na église abia pousser kaka barezo ebele bon nayebi te so na oloba ngo ndeko na biso abi nayebi te etrida so na oloba ngo soki mpe azalaki na kisi soki mpe ya mvuti ma so mpe kaka bo aveuglement kaka ya bolingo nde baloba l'amour est aveugle en tout cas nayebi te. Donc, nazalaki ata naza na kanda bomona mpona sika busuka lobi na nga abia za na maloba moko abisuka lobi na nga ka bomona ata likambo ngo ezalaki grave mais soka lobi na wana na bande mpenza kocomprendre omona na tiki abiti jo musunga na yeba na nga mpe teka nde ezalaka problème oyo esali mpenza ke nga na benga nde ndeko na biso alobi eloko esali ya benga nga alobi ndeka azala na église wana bon bato ebele mpe bande kosepela mo na comportement na ye alobi frère moko azalaki mpe kaka wana na kati église frère ngo ta mpe kozwa déception ya mwasi na ye bazala kofanda ndako moko mwasi adecevaka ye makasi sikoyo frère yango presque famille na bango basambelaka na église wana sikoyo frère yango alobi ke iparete asepelaka na ndeko na biso ya mwasi akasepela na ndeko na biso ya mwasi loka mpe baza bafrère oyo mpenza basambela mi babanga nzambe amoni ke te moya leka mbala moko epa ndeko na biso apesi lisolo eza te ake kobandela sikoyo epai ya pasteur oyo tobetela lisolo mokolo église alobaki ebandela kuna ke non pasteur nga ma nazwi temps ya kotala sere na biso oyo antuka na sepeni boyeboye na propose boye na me pasteur ayebisi frère na biso wana bi te ndenge eza boye totika wana maboko nzambe ekozala presse te tosambela tozwa temps tala kaka ku oyo oti kokutana nango antuka okosalaka makambo mbangombango boye te kokende na loyenge te tozwa temps nayoki yo sambela mpe nasambela tozwa temps ndeko na biso mwasi babi ok frère yango déjà sona pasteur nga mpe nayebi na ngai te bandeko loka mpe pasteur ayesaki kazwa temps ye mpe bakomi kaka kosambela moki pasteur mpenza aza na susi na nga kaka nde ezalaka abi bavanda sikoyo lokola bandeko ya frère wana mpe bazosambela na église abi sere na ye moko bazalaki wana mpe nde osambela wana tokoma mwa kopesa bambote na ye bon sere yango ye mo moto aprochaka nga donc déjà ke basolola déjà ndeko na ye seki no nasepelaka na ndeko ya mwasi wana boye na boye sikoyo yaya na yango akoma koluka ndeti aproche ndeko na biso ya mwasi ndenge alobi mwa bambote bani ti moko mosusu yaya na yango abengi abike nala mposa atosolola banji kosola na yebisa bi ngai ndeko na nga mobali alingaka boye na boye mais kutu nde ezala nisi asola kutu na pasteur mais pasteur alobaki tosambela topesa ta na ta mpo talaka ndeko na nga akutani siko abeteli ye lisolo ndenge ndeko na azalaka na mwasi ndenge bakabwana yango wana ayebisi pasteur ayebisaki ekena tozela mais oza mwasi mo malamu antuka tosepela no makasi ndeko na nga boye na boye nga mosiko nalobi na bi ndeko na biso alobi abi sikoyo yo sepelaka na nga asepelaka na ngai bopoa nini te ayaki epai na ngai moko mbala moko ale akeno fois que non pas pasteur abi te bon ye moko préféré kaka asala yango bongo mpo talaka biso mana pasteur toyama bato tobandi ne mpenza lingomba ni ebandeli ebandeli bama baproche donc bazaminaki non avant basala eloko moko boye donc fo batuna pasteur bana papati bana dadi
bongo abe ya ngwani kende bongo me to pesa ka atana tana ebike ekosimba nango biso nso pe totika kaka na bapriere wana ndeko afrère wana alobi ayebisi ndeko na biso mwasi bongo ndeko na biso pa mwasi ameli nengenge ndenge alobi trida na meli ngenge ya bayebisi nga bongo elekeni ngai navandi sikoyo nakomi sikoyo komi raisonne nga moko moye mpe natuna sara ngo bakestion mpe ebelebele eza te abi ndeko na biso abi nakomi komi raisonne nga mono abi ayebisi ye makambo yango kala toninga na paster tozala ere nyonso atikala kobetela nga ta lisolo teke fo ya moko na eglize azoninga boyebo eloko te abi esali nga boma bien te na raisonne ebele abi frère yango mpe balakisa ngai mpa ndeko na mwasi aza mpe bafrère azala bien mbingo osanti mpenza bien aza na ye mpe sérieux kotaleka boye bon toyokutana mpe na paster ndeko na biso mwasi abi toyokutana paster kande tokutana tovani tosola kaka na tuni nga na bi na jusqu'au kobetela paster ya lisolo abi te tala ser kingandi ayebisi ngai ke boyeboyeboye pare te ndeko na ye mobali asola no makambo boyeboyeboye nayebi te makambo ngo basoli nango kaka mikolo tokaloko na bo mama paster asende tya tomboka ndeko na biso mwasi abi te da paster asende tya tomboka abi ye koyebiso makambo wana permission nani nga nasololaki na ndeko na ye deja nayesaki ke no futu osambela tozwa ta sikoyo ye koyebiso makambo wana mpo ani ndeko na ye moko te ayebiso makambo wana te ayebiso makambo wana tankeki abi papa donc eza mama makambo solo engapo bongo yo koma nga na toza mwasi na mobali sikoyo bayebiso elo mo ya ngai otika mpo obetela nga tata lisolo ke no tala ke no bwe garçon wana bwe obetela nga ta lisolo moko te oza na projet ni papa folo betela nga quand même misolo nga na yeba na nga en plus yo ndoza na mwasi yo za dia na mwasi na ndongo za wana magozo kosa kosa ngozo kende ropi kansinga na mwana mke mwasi nazo kende ropi bwena bana en plus mwasi ngo ina zemi ya munene ndo ila kisi ke ukenda kuna mwasi na za mwasi na yo papa ozo kokosa nga do ki muntale monene pa linga do yo zelo kwani chu ngo kanga vina nga do nga na ene église na ko sambela papa abi papa en tout cas na sike makasi piste nga kanda na raison abi bandeko abi trida azana bana 6 zemi amnene zemi ana kutuninga nga moko azobota kala tabi solo na obetela yo o eza isuyezo sala mala minchu nga na yebisi falo libérer na ngai yo yebisi ke bo sambela par rapport à nini po yebisi ke non bosambela ndenge ser wana yebisi ndeko ya biso mwasi abi ke non bosambela bozwa temps to boy te manga kutene na ba déception siko yebisi ke non bosambela me ngai naza mwasi na tozala no er nyonso obetela nga ta lisolo te po nga na yokimba mo lisolo na yo tunu donc so pe fala na ninganga na nga na yebiso moko siko yo lo bani bosambela par rapport à nini abi nani alobi pasteur asidiki abi commencer wana koza biloba lo bandenga kuzonga bongo akaya gangela ye bwena budoka asidiki makasi na mulu kaba yo bebisi makama donc pona ye ndeko na biso mo sabi pona pasteur nditiki non ba angati kaka fora na basambela ti so petit kai alinga yebisi so pe nini na yebiti abi pasteur na suka yo yebisa ngalobi ya moni basi mususu ta moni kaka yo bele basia bazana kati église wana ya moni basi msuste mwasi amoni kaka yo abi papa sikonga nazo comprendre tu yo zanu na mwasi na yo mwasi no na zem na bane bela tuka ngai na ningi na ngai susu te solo na fanga na libérer solo na fanga na libérer fa wana putika ya ko yemo kala ko mpo ya sa mobali nga mwena ke ko loba ni ezati pona yebisi ngelo te magana sona ndeko na ye donc na comprendre que yo net ozokanga ngai pour ce que frère wana yake abandi na ko yebisa no ngai moko suka banda ko yebisa nga mungana ngena yo yebiso ke boye sikolo ka yefanga na mutabandi eza lokola yo mtozo kanga ngai bande ko lobi mate ki tobi abi discussion na pasteur alobi ke non ya talila ekaka alobi yo talila nga makamanga na oloba na yo nazokosa yo te yo talila nga kaka ngai moko na yebi makambo na ngandi na osango malembe wana pasteur yebisi ndeko na biso bon bandeko ndeko na biso abi itrida na zungi na vandi na tikeli epe temps rien que temps mususu pe nde bato mususu bazala ke non ekoki pe avandi raisonner monika ke non bona na pe na mwasi na ngai na tika na ngai kaka abalinga na kaka na mutu wana bandeko
pasteur alingi kotika te. Alobi pasteur alingi kotika te ndeko misa mwasi alobi pasteur alingi kotika te. Alobi en tout cas ekosimba te basi baze ebele na église. Alobi pa na ngai ayebisi neke basi baze ebele na église. Mais epai ya frère wana ayebisi eke nini basambela ti nzambe akolobela ye apo ende aoyebisa ye po auti deja ana déception bandeko botala. Après sikoyo eyosala ke si wana bi na vani litre da natikeli etan nde eza boye natikeli pasteur vraiment tan natikeli etan po soki aloba na bikutu na kokutana na ye soki abengi ngai en tout cas naolinga soki okutani te mpo naomona ke tookende wapi. Abi na vani nakomi korigine na bi te pasteur oyo ngai naomemele na ndenge bien ye c'est comme si azomona c'est comme si yuma. Alobi trida elo usko na bengi na zoe bate soki na sani mpo ekomi olekelanga. Ye azana mwasi abi mwasi ngaza na zemi soki tozali kata mwasi ngaza na zemi te peut-être ningana baki bakabwana siko na otala ye alobi ke o basoki bakabwana siko zemi wana eza nani nzemi munene ja bientôt de jour mona ke non mwasi azobota abi bandeko na vanzi nazo rejeune abi siko lokola sia wana yaya fwe wana azolinga nga wana na benga esiko na bando yebise siko makambo nde ngai tobimaka na pasteur to nasala ni po pasteur akomi kokomisa motema na suka abi banda na mona mwasi wana de fait ke ya yebisa nga na ebande tekala na mwasi en tout cas na baya na mateya oyo ateyaka biso. Donc na mona kuteke na tunu na mwasi toni nebi ke alinga sika aza célibataire na ka bongo ndi na rezonaka. Ok pasteur azani na mwasi ndezalaka mwasi ye. Mwasi ayesko na église wana da uchi mboka place bazalaka ayeti na yebite sko ayaka ye. Ti lelo ndenga ye bongo ayepa bota awa bon seke ndi na muni ayepo na bota inti kuna tuna pasteur po akokosa ngai. Siko a libérer ngai frère ana ningi na ngai. To si ndenga kimia ke non frère ana nda linga bongo ça va problème zate a libérer nga to linga na se wana na frère wana excusez bandeko abi pasteur aningi te alobi pasteur aningi te pa frère ana kabasa mais po frère ana ebelo ko tusko ngai ndeko na biso moso bi ngai mona komi na idée ke non na benga siko se wana ndeko ya frère wana comme ça na yebisa ke non tala makambo eza boyeboye mpo nga mpe nayebaka te ke pasteur aza na mwasi sikoyo nazoboya kosala boso nasali bongo eglize ya bato ya kopanda mpo ser ana ere koyoka eza na ndeni ekelekele mpo bayeke pasteur na bango aza na mwasi mpo bango nyonso bayebi ke ngai nayala ngai na nsima na bango bayebi ke pasteur aza na mwasi sikoyo ere bayokaka linga eglize ekepanzana siko na boy mikumba neza na mutu na nga me pasteur azolinga ko comprendre te na yebi te so mutu ne zo sa te azomona nga lokwa mazoba azomona nga lokwa ayuma ok ngai na omona scandale oyo kosala soki na bito mususu ke na beta lisola na pasteur wana en tout cas ezala somme botala no makambo yango abitida na bengi yango na pisusu na problème na nga naza nango yango wana nazoyeba te so nasala nini mpo na ko en tout cas ndeko na biso abeloko nga na wa raisonner kana sala yango wana loka pasteur akomi ko compliquer vina mpo mobali nona soki mobali kuta linga ba moko na koyebisa mba moko mobali siko aza pe bato bazalaka mwa soni wana o bazalaka kake non ndeti alinga linga mwasi fo mutu ya kolobela eza deja bongo mpo soki ezalaki kutu non ye na ye moko a créé ke non tokuta na mobali engeza kuta engena nzima kutu na makambo pasteur etalinga te po pasteur eza lokwa sakende na vie na nga abi makambo pasteur elinga etala nga te siko pasteur ndenge aza wana alingi kotika kutu tante pe sia wana ndenge aza wana abetela nga lisolo me alobaki tozela kaka pasteur apona tosambela po bayebi ke ndeko na bango autai na déception donc ndenge eza wana fo mabonde nino na kolinga esu mwasi kaka bongo te yango bango nyonso baotela pasteur siko nga mpe moyen nakende mbango eza tina kele na mobali nini linganga ngai oyo na ye bayebisi nga deja koyosepela na nga eza na sens te donc eza ke point wana azozela accord ya pasteur po ye aya siko kosola na nga bo siko pasteur azotya bakali bandeko abi pasteur azotya bakali siko nga motema ekomi na suka yango na olinga nayebisa yaya ya frère wana ke yaya
tala problème eza boye nga tina ya na église ezalaka boye abina alobisko nga relate histoire nga na beti que non nde balingana na pasteur ese kaza na mwasi te biblo mwa bongo na ndenga yo bisiki bakabona na ndenga yo mona ke mwasi ngo aye alingi na yesu te boye na boye yango moni pasteur azobisa kaka fwaka na basambela po pasteur ayebisenga ke non ye fwaka na zo linganga amoni bato mususu te ndenga yebisa ndeko misa mwasa basi baze bele na église na moni bato mususu te amoni kaka yo dozo la sede ke mo muté mabe mo ikoti na kati pasteur alingi te po pasteur akoka kolobelanga langage ana te ko amoni basi bele bazana ta moni kaka yo yango habitude na bengo pesa du solo oyo opesa pe conseil na ba pasteur o bazo sala boy po ndeko misa binga so muteme suki malgré bato ba kotia ba commentaire so bo tia commentaire nini po na ndeko na biso zoma conseil zoma idée ndenge na ko sala mambango mais ye moko bi décision ni zaka kamoni amoni so eloko sa te pas so na pasteur na ndenge nyoso mais pasteur alobi ke non ye ninga za na alingi ngai funa talela ye ebningi ba osa ye zo kanga makana mo sine bazala isusu te ye zo kanga makana mo sine bazala isusu te mo sine ninga ye wana aye pa voyager bona bo siko na ota la vie on na ata ba voyager wa pi viser zate na zema muneno ba ko voyager po ba kende chi wapi na zema muneno bo deza ke mo sine te ko buta pasteur ana vérité te ngana limito sila na biso na pasteur ninga kima loka non église ye ba nte mutaye bi ngo azate ni ba proche na ye mutaye bi ke na ma pasteur azate to tika na biso ninga kimia tika nga alibere nga to ninga biso na forana pasteur alingi te donc ngana comme na suka na monike na benga ka se wana loka sala na muntu na sura na mta approcher ngana na talise mambo tala keza boeza siko ndeko na biso mo so bitre da soki na side bona omone église abato ko panzana ale kombo na ngane muntu bando beta mahana batu musu ba oyeba te ke pasteur ayebisa nga kaza na mwasi te batu ba oyeba ngote batu ba oyeba ka ke non na yeba ke pasteur kaza na mwasi nga pe na ina che muntu ke dale bongo te siko ngana oninga to sila na pasteur na ninga kimia pasteur alingi te do pasteur neti suka lingini na vie na ngai pasteur alinga na talela eti mwasi ne pas voyager après ce pe na yebiti suki siko ikozana nini suka ko présenter nga nazo comprendre eza na sens te mamba zo lobezo mona ikazo ko sanga mais pasteur alingi ko libérer nga te donc ngai na monika ke non na bete la ser wana comme ça ser na yoka yepi na yebi ke suka ko so pa kozana maîtrise a bomba so pa ko so na pasteur so ki pe pa ko panza tuka wani taninga te po na komi na suka et puis déjà na yebisi pasteur en tout cas na ko sala bongo bezo kipe kutazo banga te donc azala confiance ebika ke sopi na sala te en tout cas soki o me makama mbobwe yo sola na fara na loba na yake osame po na yebike ndongo yebisa ke pe ko zo sambela na oti yebisa ke ninga za wana po amezate ye mo ya ko ninga comme ça ngana to sina na biso ndinga kime yo ningi tenga na vanda ka yo na mosi na vanda donc eza kisike soki na vana église na mabala nyonso bando yela ngana église na pasteur bando ko kabola ngo bando ko bloquer ka mabala botela ngana ondikambo kindoki te ndeko na biso mwasi alobi ituda beta lisolo na nga vuma na nzavu mana posa ya conseil na sala nini yango bandeko kande na lobaka lisolo na elibino yango wana bandeko histoire na bete bino eza histoire vrai nazo bandeko ko beza bato ebele ba komela nga balobi est-ce que masolo zo beta penza pe ba histoire vrai na loba bandeko soki lisolo eza te na oleka te pona ya koloba loba biloba loba ntuka na kovanda pona ba ero pe na koki pe kolala makambo osala eza kebele donc so na ye na bete lisolo bo eza histoire vrai yo mtozo landanga peut-être que oza na situation na oyebaka nini osala uzwa mayele soki pena ne komeni ote en tout cas oyebaka ndenge nini osala bandeko na nga lisolo na meme bino yango wana en tout cas ndeko na biso na posa vraiment ya conseil oya monika za ma commentaire moko ya kota otie commentaire en tout cas ekosala mkito ko makasi ndeko na biso ya koyoka ekosunga ye makasi vraiment bocha ba commentaire na bino en tout cas bo partager vidéo oyo ekosala kitoko makasi ngana za na nga vraiment na commentaire a koloba te bandeko mamba ba pasteur o na yebite so na loba ninga na commentaire oloba te na tikeli bino bolanda vidéo bino mo bocha ba commentaire na bino po mokilio na yete so tozo kende ya bandeko na yebite ye moka pasteur onde muta yebi soki aninga sala nini donc nga buma na zana di commentaire koloba te bandeko mama bébé to monisolo yango wana na yeli bino bocha ba commentaire na bino ekosala kitoko makasi
Minouche Kizodisa lisolo yango wana na yeli bino, en tout cas commentaire na bino ekosala kitoko makasi. Dorcas Makaya lisolo yango wana, en tout cas bo aimer vidéo, bo partager. Ginette Tumba na kati ya Canada lisolo yango wana, ma copine associée nanga. En tout cas bota ba commentaire na bino, ndeko na biso aza vraiment na posa ya conseil ayebita sala nini ayebisa se wana ke likambo eza boye ngo pasteur watika nga bakala ou soit ça ni mpo ya commune ya déjà na suka moni ke pasteur asakani na vie na ye mingi akomi na suka ya lingi bakabwana pasteur na ndenge ya ekima lokola pe bato na église no bayebi te, mais pasteur alingi comprendre te yango alobi tuda kotanga kombo na nga te kotanga komba mboka te yo beta kaka lisolo yango na yeli bino lisolo. En tout cas ba commentaire na bino ekosala kitoko makasi. Ce que la première fois na kaka nde na lobaki o s'abonner vraiment massivement et ça la kitoko. Partagez vidéo bo like, en tout cas nzambe na lola akozanga te kopambola bino. Numéro nanga ezalaka affiché wana yo pe mutu na lisolo moko histoire vraie o sepeli to beta yango bandeko, en tout cas ekosala kitoko makasi. Numéro yango wana obenginga o sali ba audio, en tout cas to kosolola ekosala vraiment kitoko makasi. Nzambe na lola ozanga te kopambola bino bandeko, kandi na lobaka na komi nanga la suka ya video nanga na pesi bino, bye bye.